Ok. Toza na réunion ya Kingasani Bomoko. Tozopesa nanu moya circonstance ya réunion na biso cadre de la famille. C'est dans des causeries mutuelles entre nous dans une famille qui est dénommée Kingasani Bomoko, qui nous a unis tous à Kinshasa, les diasporas, entre parenthèses, Londres, Irlande, Issa, Canada, Angola, Nigeria et Sud-Afrique. Pour ces cités qui est cela, nous ne sommes pas musiquiers ou Asbel, ni même ONG ou parti politique. Nous sommes la grande famille Kingasani Bomoko, réunis tous les enfants de Kingasani. C'est ça où ils allaient été raconter Nabiso il y a après-midi na lelo où eloko esangisi biso na après-midi na lelo yango wana. Alors toye lelo kosangana etant que bandeko na kati ya Kingasani bato ebele na ba commune ebele basangana tomona ba résultat favorable et initiative oyo eutaki pa na biso te mais initiative oyo eutaki na babima. Je pense que bozo comprendre eutaki na babima bazali kuna na bamboka bapaya nde basanganaki balobi ke non toki kovanda boye te Kingasani tozomona baninga baza ko évoluer tozomona bato baoke mais tous les associations oyo bato basala ba Val d'Oise basala ba Baoba basala ba Farandol ba comité nyonso wana bato basala tomona résultat na ngote et bato bavandi babike non biso tolingi ete eloko tozolinga tosala to bandango après kende Kinshasa yango wana basanganaki babike ndo tosala bapesi yango kombo dénommé Kingasani Bomoko. Je pense que vous avez Mounio Sazoyoka, non? Ok. Yangwana, Basanganaki, Bapesi Kingasani Bomoko. Ne Babandiko Benga Badi Bazana Kinshasa. Moko na moko, moko na moko. Balbino, ça va bisope tondimi. Ne Elokoyo et Banda na et Bandi Katina Biso. Oui, cordon, to bandi déjà réunion. En direct. Oui, na YouTube mbala moko donc c'est que bolanda wa ligne ba mo bat nyos ba kota na YouTube balanda ou le bolanda rabu. Pardon? Ah, kasi to biso nde bato ya groupe nde tozo landa ngote za bato nyonso te bato ya groupe nde bazo landa do ata ba bisa ba idée mais à partir de YouTube et puis vous allez enregistrer ce que vous avez besoin ya ko yoka likambo o ko saka filmer na biso ano banyo landa malamo te biso yo landa biso tozo za maloba na yo awa tozo transmettre mbamo ezo kota pe kuna na nani. OK yebisa pe bile ya kota na nani na Teo na TV na nani na na YouTube ne comme ça landa réunion. Ok, c'est ça on a bandé koloba. To bande ko basangana ki ba monike basala o ezali Asbel o. Alors Asbel teme basala bo sanganyo ya biso bana Kingasani. Yango lelo tozo sangana. Première réunion ezalaki na tangu cordo ayaki autaki Irlande ayaki batu baponaki to sangana na Lemba nde to kinako sangana o ezalaki première réunion après 2 ans. Oyo Kingasani Bomoko esalema yango tekniko sangana na Lemba kuna to solo laki to kabola isenga ko kabola. Alors ndenge tozali boye accordo au pesanga pa pour ordre du jour dans la carte à téléphone déjà pour MT tout
Alors pour l'ordre du jour nabiso ya lelo, je pense au tozo ça compte rendu il y a réunion passée. Bile zobenganga to na réunion. Yebisa bile azobenganga yebisa pe bile réunion eza na YouTube benga ya zobenga moyena kate ezati. OK. Compte rendu il y a réunion passée. Ezalaki que mokonzi ayaki tozalaki na citation o ezalaki ya rassemblement pour ba membre moko na moko ba bazana Kinshasa o bazalaki bazalaka awa tokutana, mais parmi les membres batana Kinshasa bamsusu bayaki te tokompendenge pesa lelo banda ba communiquaki vraiment korumbe eza ma atteinte, mais nous avons même figure et mon anaka. Alors et puis tu peux dire que comment bitil 4 comment tout ça pour évoluer na kati ya Kingasani Bomoko. Kingasani Bomoko ils a évolué mingi za na cotisation na. Alors auparavant cotisation ba tchaki batu ya Kinshasa bazaki na $10. Bazaki na $10 par mois. Mais tant corridor a vivre moni moi ba difficulté moi ba situation est un peu difficile na bato Kinshasa, on a réduit ça à $5 par mois. Ba réduit ça qu'on a $5. Alors ezaki mutu na kata tout ça li en babi corridor ici ça que on n'a pas fait ça pour que ba kundaka kaka bato. Ba sali en moté kaka pour o mutabilité. Mais basali on pour que image moko etikala na kati ya Kingasani ke bato baleka basala eloko wana te, mais bato baye basali eloko wana. Donc eloko wana ba proposaki premièrement ezaki que soit basomba mutu ke bandosala musala mitu ke bandosala misala, soit ba cha bor nini comment on appelle forage quelque part ezalokola emblème moko soit eloko mo ezola kisake baye ya Kingasani Bomoko bana na biso bakenda na bao bazali awa ba mama na biso bazo souffrir net siko ba ma ezozala na passe, donc soki bazui ba tie eloko ane kozala normal to kozala bien te, donc eloko ba insisaki yango wana. Mais ezali que tout le monde tozalaki wana na réunion bato balobaki ke to bandana na forage avant to kota na makamu susu. C'est ça. Donc, troisième point, c'est règle la cotisation mensuelle et avoir la fiche d'adhésion et la carte de membre. D'ici là, il faut mutu na mutu pour que baye bayo aux membres il y a Kingasani Bomoko, il faut oser la carte d'adhésion. Et cette carte là, et ça na imprimerie bazo ça il fallait tous à nango déjà que mutu na mutu a s'adhérer et ça na kati ya bureau ya bureau déjà ya Kingasani Bomoko de façon que mutu na mutu aye baso balingi ba compter ba ke mutu wana intel rite azara na Kingasani Bomoko. Qu'est-ce que prouve que rite za Kingasani Bomoko bakena kati ya document batala bo bamoni rite azawana. C'est-à-dire à un membre effectif, bataille pour moni Gilles, bataille pour moni Nadine, bataille pour moni donc, c'est-à-dire à un membre nabiso oyo, les kambusoko yé to problème yé à koki ko kozali sungi. Et 4 meses aïe que bazota la procédure ya mutu bako sunga. Bazota la partie net année bandi. Ti année que ne kosila mutu oyo azana a règle à cotisation par an. On a vraiment na droit minité que par exemple neto bandi pendant mois de février ce qui mutu to comité na mois de mai a tie cotisation te quand problème est quoi arriver la personne a droit ya ko basalisa et na ndenge fallait pas basalisa, donc parfois ba kosalisa à moitié soit sur 100% ba ko réduire jusqu'à ce que basalisa à 30%. Pourquoi? Parce que bazomona ke ozali na règle te na cotisation et ba parti nini ya mutu oyo ba kozala ke bazo sunga ye tozali na 3 catégories. Premièrement ezali être cher ezanani être cher azali papa
azali mama, azali mwana, azali mobali, azali mwasi. Je pense que vous comprenez. Donc muto bako sunga premièrement soki okufela baboti ozasuna baboti te soit obala soit par exemple obali to zana wana sikoyo bakomo tito bakomo tide tiko ba règle a muto akufela baboti ala baboti te atikala na bana atikala ye moko epi ata na mobali te siko so to sunge ndenge totale parfois mesure de grâce ekoya lokola baboti bakufaya za ija na réunion asi akufela baboti otoko sunge ndeni c'est que soki yaya moko mukolo akokufa dans totalité mutoyo ti akoti réunion azaja na baboti te asa kufela baboti lokola yaya mukolo akufi comme ça c'est que to rejoindre yaya wana mukolo o azo remplacer moboti na ye. Je pense que vous comprenez. Donc bazo remplacer directement grand frère to grande sœur à travers o ezali que nani papa to maman. Donc ceux qui ne sont pas baboti na baza complot za pe na mbali na za pe na bana na yo. Ne s'attendez pas que ceux qui okufeli yaya okufeli leki na yo bakoya te. On va venir physiquement et non avec ezali que financièrement. À moins des années non ah toke boy ndenge toke tala de ka pamba boy to memi atete ndenge to yebo to sanga ina kati ya nini ya nini ya matanga bote jili pesa $5 o pesa 10,000 o pesa boy to kaka wana to sangi simbo ngwane tanke ndeko ah to koske maboko pamba te ba ka otala muwe maboko pamba te to sangi simbo ngwane sali lo soit ba bwaki mbela na kati ya mutualité non nde bozo kendo wana eza boazande ko na biso to zalaka ne to ko boko maboko pamba te bino wat boza kuna bo sali loko bo de façon kende ko pe amona ke bande ko ba ko talanga sali loko wana to sali mais soki pe salamite ko beta libakute to zo yoka ponga munonga mami amen na ya musamena tamso yawo to zo yoka na je passe na ozo mona na oza na mo ba réserve ata na sina misana ndingwa. Donc ceux qui peuvent appeler en côté ne okufeli ya to kufeli ko beta peli bakute mais loko eza malamu batu ba ya po bible ezolo bani nzamba zo bakina zaina pasi boya ko talanga te nazalaki na matanga batu ba ya kite nazalanga ki loko olia ba talanga te c'est-à-dire présence à batu eza déjà plus que kutumbongo. Papa moko azalaki na quartier azalaki soki batu mutakufi na quartier loko azalaki na mbongo abandeka ko ya ko pesa cotisation na ye mutabanda wa yate soki mutakufi atindika cotisation ya zo yate soki mutakufi ya tindika cotisation zo yate Nzambe pa la kate alobi bon le roi muto amesani boye nanda kune pe falela j'ai pas tout comprendre papa ana kufeli mwana bata quartier pe ah papa na chaka mbongo na ye papa na chaka mbongo na ye papa na chaka mbongo na ye bat nyoso pe basangisi mbongo basali nini ba pese pa muto ya ko kongola ba ke ba pesi papa wana betali bakuna quartier alobi oh ngai soki mutakufi na chaka mbongo na nga na sala ka boy muto yo pe amemela ki mbongo abi papa bo biso pe to sali mabete batu pe ya quartier basali ba cotiser le mbongo yango na yeko tikela batu ba pesi moto ba me il a fait na mo habiter papa soki ba yete balobi yo tinda kaka mbongo oyaka te yango bango pe basali batindeli yo mbongo ba yete. Donc c'est à dire ezola que présence à mutu ezaka nécessaire koleka mbongo mutu akomemela mutu yango yo sozo bakenda na pasi boya kotalanga te parce que présence à mutu ana eko soulager yo présence à mutu ana a okoya pe bo a mutata ya mutazate et puis sur moi makasi c'est-à-dire ce pe batu baye ba kotsete ko beta pe libakute ko mona mabete c'est ça au tokoloba les kamsu tokoloba ke 4e point tokoza na problème ezake que c'est Rosala wana aoyeb sabino kuma tozana mbongo combien za na banque combien tikel na maboko na ye combien pon ke oyeba ke ndenge sa mbongo wana ba osaka na ngote mbongo wana mutazoli ya ngote mbongo wana mutaosa ela ngote donc aza mieux placé ya kosala likambo wana donc lelo ezali ke to sala réunion de tozali boye to voter o ezali comité provisoire o ekotambusa réunion oyo na kati ya Kinshasa pour que bato bazali na diaspora bazalaka na nini na compte batongo na kati ya Kinshasa o biso koto yo tozali tout le monde na bango te basanganaka po ba pesa biso pe makasi ya biso batozali awa
to sala kake et groupe eza kuna to sangisaka na ba bango bazotia to ko sala likamoko boye mais bango bato biso to sala to bimise loko bango mo ex basoki paka nango bazana posa nango balingi yango to balingi yango te so balingi yango te batikela biso ko na biso mona ya Kingasani to sala yango na poto soki balingi yango to mona ka bango pe basala nini basangananga. Je pense que vous comprenez. Donc c'est ça au bango bazolela. Donc so lelo to sangani et ça malamu mingi mais et puis si passe na éviter ce parce que boule les alikolo batusu babangi mais apôtre nani asengi beskis alingaka ya mais alobi ki azana réunion l'église moi ya izate. Donc bamsu ba ngaba ya na éviter so ndenge ndeko jila alobi bambouteillage ndenge za makasi boye et permettre bango te baya. Et yo pe mutoye boye to ko sepela ke opé sa message abatu musuba ye bazali banda ke Asbel pardon Kingasani bomoko groupe Kingasani bomoko bazo sangana na bato bazana besoin pe yo kota bazana oza mwana Kingasani yaka osadere parce que lobby na yo e kozala malamu parce que batu nyonso bakoma pe na kati ya ba groupe basangana basala ka bien so totali nani bana kingoyuba bazo ba banakin mutualité banakin ba kimbuta bazali batu nyonso makasi babima wana babazaka na kati ya groupe wana bana ya nini ya banakin wana basala baksio makasi baedanaka basala ka biloko mo ezomona et pourquoi pas oya biso epanzanaka ilo mo esala makati epanzanaka ilo mo esala ba farando le salama ba trace etikala te ezaka na ba photo etikala ya ba inscription ya ba fête ya makambu ba fitilité mais eloko moko esala ke ezala ke Kingasani bomoko ango nini ba farando le sala etikala lelo lokola ndelebil to trace moko etikala ke bato boy baleka ezala yango Kingasani bomoko elobi e bango lokola batemi to ko telemi eloko yo il faut etika trace na kati ya Kingasani esunga ba papa esunga ba mama esunga ba leki ata biso to gobi matoro kenet na minute to vana na ba commune musuba to vana ko mais tant to ka mbela par exemple mutu moko akufi koto to mona ka mutu utaka musika et c'est pas ça Karina akufi na moni vie sena ye a passé temps na ewana toute la journée to na vie wana et ça linga plaisir na moni colonel nani Bumbulu aye Michel aya passé na ba tout temps wana c'est-à-dire atiki ba occupation na lobite kuna likambo moko ekoi ngana za natif kuna fona kende exemple mon on peut ça un jour tango papa ba pauvre papa ba kamba kufi ba soma lipong na lemba bana lemba ba faina matanga boye bazomona ah bana faina matanga bana lemba bazate matanga lezo passer bana lemba bazate mais azomona bana Kingasani bazosani bazokende ah ay bisi bande ba yaki na tuka nzamba pambola bino ezola isake biso toza ya awate biso to utande kuna et cela est plaisir comme ini mutoye na tonga ni azonga donc amuzo mona eloko akopesa bato wana te akomika te zo transport no sani zo transport no zonga c'est dire yango monike ata matanga eza poto asanga te soka ina moite oya na alaxi elongi na ye soki akopesa cotation apesi azonga donc chaque fois matanga eza na Kingasani ya muto ya yebi tozalaka na ye alors c'est à dire que biso pende tozabo ba commune nyonso ata bato atokene bandal ba obakenda ba opi batikala ka bazala ba opi basombi akaka mapango wana tenga na okende te biso to ngana oti makali pango na bandana oti makali pango na kasavu bwa ngana otikala kaka bata ba na kifona bazala alors tant que bato yango eloko wana esangisi biso toyeba ke tozaba na Kingasani eloko yo tochango na mutema na biso ezali eloko lobby okuna ekosunga biso ekotika ba trace muta kozala desi na groupe azate parce que tout le monde baza na diaspora batelemi nde tolo ba boye bazolanda biso o cordo pende na zoka yebo azoyebisa bango bokota jana na nini ateo nanga bokela ndango donc c'est ça donc avant tokota na divers parce que cordo ese biso toluka réunion ici l'avant de façon que bato bakende bon le quoi peut boyer to commune à 16h to bandi 16h30 ou plus tard à 17h30 18h on peut terminer alors Mireille Azawana état que caissière en copie Sabino compte se rendre à caisse afin que to koba to que na divers malobézé pas à caissière Mireille
nasepeli komona bino bandeko nanga kati ya kingasani bomoko vraiment susi na biso vraiment na kingasani bomoko ezali ke comme si bakitisela biso contribution na biso na kini koma $5. Mutu nyonso azwa susi wana eza likambo na yo eza quartier na yo eza famille na yo balobi loboko moko esukolaka elongi te mibale misaso tosangani na kotambola bamoko ekopesa biso mo baopportunité mosusu cordon okozala na conteneur ne moko azosala biconteneur ofo mwana moko akingase bamoko ateka yango tokolukaka parmi biso awa tomonisi topesi na dini makambo esimba nango ekeye liboso ya moïse abi te depo na ngai na nsima na fungoli wana fo mwana moko akingase bamoko agere tokotalaka parmi biso nani asalaka mosala malamu nani alandelaka malamu naza na mbongo na ngai moko ezosala mpe mosala moko te bonalingi mbongo wana napesa ndeko moko boye autilize wana peut-être kaka na kati ya kingase bamo me na mbongo ya motu ye moko donc eza kaka lisungi tolingana na ndenge malamu mpo eloko na biso ekende liboso so toza na bacompte goutte toza na koyimayima totambola bamoko te tokomi déjà na mois de mars oyo aza na nyongo apesi oyo aza mpe na nyongo oyo arrière apesi donc nyonso ekotambwisa biso kaka na moko polere makambo ezalaka référence ezalaka akaye tokotala kaye wana fo tokima mbangu na banke soki naza na 500 toke banki ndenge nini donc fo mbongo ezala malamu mpo tokende banke yana kotina biso tosala baoyo ezali mpona ke lobi tosali mwa motivation moko boye tosali forage tosali bilanga toluese bakiti babiloko wana ezosongela biso kaka na bomoko donc epesa biso pasi te union fait la force donc bandeko nanga tolinganaka na bolingo solo totambolaka bomoko kesi na biso eza normal toza déjà na 2000 na biso na banque soki te metoya deya na 3000 mpo na forage mpe lo moko ezozanga te donc baotalela siko epeseli na biso mpo bango batiaka na bango ba100 ba50 bango batiaka baotalela biso mpo epesa bango mpe courage so biso tozokipe na biso te bango mpe baotekanga maboko ozomona biso nde toza na bolingo wana mpo mingi biso nde toza babénéficiaire surtout biso batoza na Kinshasa biso nde toza babénéficiaire biso nde toza babénéficiaire biso batoza na Kinshasa awawa tolinga eloko na biso tosepela na yango toza famille touti bayolo te touti bangaba te touti kingasani biso toza bamoko tolingana oki moninga na problème tala moninga konsole ye esala esengo atomemeli eloko tele nake etala na dina azalaki na pasi akoyoka esengo ndeko na ngai ya kotala nga mais soki avandi kaka susi moto atali te moto abengi ete bandeko na ngai babandone nga mpo na nini balobi tolingana ntango toza na bomoi bozela te kaka moninga azwa problème moko boye ata bosomeli ngai soki banini soki nakufi na omona yango te mais ntango naza na bomoi otali ngai ata ya pamba naoza na esengo ndeko na ngai ya komona nga vraiment tolingana kati na biso nzambe apambola biso nayebi ke eloko na biso oyo ekende mosika etika bahistoire merci. Je pense boyoki kesi ndenge alobi na kesi na biso na minute oyo na banque eza $2000 afungola compte bancaire na Equity Bank donc nde toza boye toza nani na Equity Bank mais cordon alobaki il faut babimisa numéro ya compte bancaire ezala ke motu mpo akozala mosika akotinda mbongo bamona numéro ya compte bancaire ekei donc na caisse na biso pour le moment na banque eza na réserve ya $2000 alors eloko wana ezosala ke soki otamboli ntango mosusu na bagroupe mosusu eza ntango na Kingasani okuta ntango mosusu ata somo wana te mais somo wana mpona biso ezali deja na kati ya banque eloko mosusu ezalaki nini eza ke na kati esiko soki cordon selo proposition ya cordon na kolandisa kozala mpe motu aza c'est-à-dire quoi tomonaki aza actif apesaka mbongo na ye bien aza na mbongo ne bien ça sera aussi que non moto eloko nwana neti nadine atekaka bo ozanga komete na yana okozala ata na besoin ya 2200 na bakisa biloko na ndozongisa on te donne bapesi yo biso oza na besoin kozongisa biso capitale na biso mais bénéfice na yo etali biso te non bon topesi yo 2 mois obe topesi yo 3 mois teka biloko na ya kozongisela biso mais à moins que ozala actif na kati ya cotisation na yo je pense tozoyokana à moins que ozala actif soki oza actif
on va te donner l'argent 200 300 500 salela soki obapesi yo osaleli yango après avoir kosalela biso on a besoin de bénéfice te on a besoin soki ozalaki 500 ozongisi 500 mais tobataleli yo après 3 mois batieli yo chaque mois badozongi sota to après 5 mois badozongi sota biso oza besoin mbongo wana ata bapesi yo ndenge wana mais chaque mois yo ozopesa biso mbongo ya cotisation na yo e na mbongo ya cotisation na mbongo yo defaki yo ozozongisela biso je pense tozoyokana donc soki opesi bakosigne mikanda soki bopesi te omalokwa créancier wana mosali na nzambe adefi mbongo mwasi ayebaki te nzoka place ake defa mbongo batuni mutu wana atuni alobi kolomo abi bon soki opesi nga mbongo te mbongo nango futi yango dale dele te nasala nini abi te azwi bana ne ahypotheke abi so napesi yo te okozwa bana na ngai dati mpe ekokaki te mutu anyongo akufi aye kosenga nyongo nde apres abi wapi mbongo na ngai ote mbongo nini bokane mwasi abi ngai abi te papier yango tosinye na mobali na yo abaki soki opesi nga mbongo te soki apesi nga mbongo te nasala nini nazwa bana donc ndenge nayeba lokwa mbongo na ngai te nazwa mwasi abi te nga makambo nayebaki te eresima lokwa azali mosali na nzambe babengi basali na nzambe mosusu nzambe asali miracle abiseli mafuta mwasi ateki azwi bafuti création donc soki azalaki na lolenge wana te moto wana nga asala nini nga azwa bana wana nde bato bayemba babike mowei soki ake na nyongo na banani bafuta alors kolukela famille baproblème te na nyongo oyo yo ozwaki ozali mpe na capacité ya osala nini ya kofuta parce que eza mbongo ya mutu moko te eza mbongo ya Mireille te eza mbongo ya Cordo te eza mbongo na ngai te eza mbongo ya Roki te mais eza mbongo ya groupe eza mbongo ya Julie eza mbongo ya Ritz eza mbongo ya Suma eza mbongo ya Nadine eza mbongo ya Théo eza mbongo na donc nakondima te mbongo na ngai ke ndenge wana tanke nga mpe ta mosusu na bénéficie te donc ta mosusu bafamille ya omona bato mabe mais moto afandaki na bango azalaki na bango ndeni bakomo ya kosenga mbongo te toye kosenga mbongo mpo eza ya ngai te mbongo eza ya nani ya lisanga nde mwa mbongo yango elingai ta mosusu na makambo mpe mbongo ta mosusu elingai ozala bapoye mosusu mais nzambe asungaki azosunga biso soki eza ndenge ozala bani tomoni ke moto aza bien neti rita te kaka na tomoni mbongo ezosala eloko te lokwa osabo asangisa yango kuna osabo mais après quelque temps les banques kaka bénéficiaka yo mpe koto bénéficie oza membre mpo otiaka mpe cotisation na yo c'est ça nde makambo ekotambola alors nzambe asunga biso ke ndenge toza boye tozwa eloko rancœur tovandisa yango na mitema na biso tomema ngo na mitema na biso afin ke lobi ata biso tozala te soki etamboli malamu tosi tokwe boti mpe bana basi bakoli les enfants aussi vont nous remplacer je pense tozoyokana botala nga koto lina koya koto ngam nazoloba koto un rit nasu biso mesani nga ozoloba ozotala bato nyonso donc c'est ça oyo tokoloba alors pour le moment nakozwa bino temps ebele te tokomi na temps divers oyo amoniki aza na likambo koloba concernant makambo nyonso oyo tolobi oui nazoyoka yo na kati mpona yoka problème ezaki Cordo asouffle ngai lisusu likambo na ngai nabosana mais nalobaki yango déjà tozali na faut kosala vote ya 6 places ndenge ezali donc ya comité provisoire président wa lokamba koto oyo vice na ye secrétaire vice secrétaire caissière na trésorier alors la personne oyo azopesa candidature nde tozali atoza mpe mingi tokopasa yango mpe par oui ou non opesi candidature na yo mais la personne qui va donner la candidature azala moto oyo azalaka na nini na aza en règle na bacotisation na ye de façon que tosala mosala biso moko te mais tosala mosala ensemble je pense tozokana donc oyo amoniki akosala
na présidence, akosala na secrétariat, akosala na nini na trésorière. Donc oyebisi biso to opesi kombo to komi kombo comme ça to sali vote. Kuna. Toujours. Oh, merci. Oui, ça va. Ok, merci. Je pense Cordon au Royo Kavi à Mogo na Mogo pour na Makamboya. Oui, allô Bilé. Yango wana Cordon au Tiko le Basiko RP. Te bakenda mutu moko te ba sangisaka trésorier na caissier ya za caissier yoka ya za caissier azaka trésorier te azaka caissier ya sanisa nyonso ezaka te eza groupe eza groupe. Bon, je pense Cordon namoni batu balobi ke awa toza vraiment mukie ule to sala ba vote nyonso wana et vous allez moi passer parce que toza vraiment mingi te awa, c'est une affaire ya nde toza to ka basi mi ba toza ka misa to. On a 12 personnes. Donc, tu as 12. Oui, Cordon. Bon, Corda le biboy. Corda le biboy. Koza muke to kozala belé le belo côté. Et le bilongo mon les lob oyo, eza bilongo oyo eza actif. Alors tout ça la comité wana ka lelo. To mutu na mutu a zo poster parce que madame a besoin RP wana mutu banda ko kende ko tambola partout et pas ba membre nyoso bazali pour que akenda ko za information so ba le bureau maman qui ça malade. Ah bon, relation publique ta OK. Oh Lina Zobela, relation publique kende Lina Zobela tani. Lina nem da obela fa Lina boti. Awo ka makambo leka. La sa mo leka Lina be. Ozo mo ina azo bina mona leka de moi. Ah, il y a un problème, c'est l'ambiance, hein. Moi je Cordon, moi je. Si quoi, muto azo ça alo ba ya bali to aboti aholo bangote. Kwa za zuwa makati. Aholo bangote. Oui. Alors c'est ça. En tout cas, boss on a vu ce Cordon habité.
to bazar a besoin évoluer ça les mal au fur et à mesure toujours kende au fur et à mesure makambo ba nous arata msu mukolo ana pour mon arita oyate ko na msu mon agilia oyate te wana est exemple on donne l'exemple maman te bango ata la kisenso ata toke na babenga na mbudi ata na mbudi ba ozala sikoyo tozaka bana mibali misatu et puis nani bon je ne sais pas qu'est-ce que je vais dire. Awa pe a occupé a jata bigité a remplacé ta secrétaire azo pour m'appeler. Excusez ya. Na linga ina senga ndebo bodi. Ah, bino bozo comme merci bien, merci. Alors, c'est ça, c'est quoi, on a évité. Oyo kana moko na moko ne bazali a tout tekata na temps d'hiver. Ba ko lo bata kwa likambo yo kuno landa bango. Vaut mieux tout la prochaine réunion. Ba tu musu ta zo mo ita musu eza net. Ya do si loba. Image ya loba mu ete a makambo eza penza ya solo au moins ba mibali siko nde ba ko ya mibali nde ba tonga mboka bien. Merci beaucoup papa. Apesi bino mbote mi. Mibali bazala comme ça to kosa makambo wana nyo. Merci beaucoup. Pour ça te pour mission mibali ko baza so to bino président. Obe président yona vice yona boss ko ba RP wana manani auta wana. Ya mwasi. Ozomo ya to bino mibali ko baza misa dozela na prochaine réunion mibali ba pousse ba ko ba po bakabola batashi wana po batashi mso eza basi bakosa ote mingi fo mibali ka mingi fo mibali soki bakota neti RP batie mwasi moko na mobali moko mpona koboya na bafamili misuka mozokonya asaso oui, nazolanda ye. ezaka mpona programme ya mosala osani kaka na donc c'est ça. Bon, bandeko toyoka na koto bato baza kuna bazo bakoti pe na réunion eza ensemble bino mpona la fe bofunga bo baza na kati ya groupe bato bazo bapesi proposition eza kutu idée ya présenter mais eza dossier toyokana nani toyokana toyoki déjà idée wana bapesi tosala groupe totia président vice président ketie boye na bo tokende koyebisa baoyo baye etala réunion towuti balobaki nga tosala komité ya Kinshasa comme si tozalaki mokie bamosusu baye te toye te baye te mpo na nini bamosusu baempêchement bamosusu maladi bamosusu makambo ebelebele toyebi te mais ere tokende koyebisa bango prochaine rendez-vous na biso awa lokola bakoyeba ke oza komité ya Kinshasa nde tokosala mbala moko bato baza te bazuzu esengi na moto ndazwa place wana me kopesa moto mosusu ezalaki nango ya ye te me bopeseka po bato bazalaki moke malamu tokende pesa formation na baninga
nani so alingi abakisa bolobaka bango baolanda bino na ba YouTube bato balingi bayeba tandike mbula bamama moko bayeti na prochaine réunion tokoza mo ebele tokoinforme bato bayete ntango baoya nde basali nini yango wana se baélection mpona ntango ibali kozaka misato lelo tovote président roki ye nazala président na biso esimba basusu eza nango ya ye te président mosusu azali oyo akokoka na place wana so toki kopesa oyo azalaki na ye imprévu malamu biso toye lelo tozwi bonne note tokende panza sango na baninga na biso oyo baye te tobenga bango meme na batelefone prochaine rendez-vous ale nde tokokutana ale tosala eloko yango kaka mbala moko nde ozala malamu bango bazala na pasi biso mpe tozala pasi tozozela balazima prochaine réunion nayebi ke tokozala ebele tokozala mpe vote na biso malamu boye te papa te yo parce que lelo na tozomona tokotia visi nani tokotia nani toboyi te ka bilongo eyaka tuo tokoya soki bilongo wana eyakaka boye te tokovote eza te bazobaki oyo bino bosalaki boye bino bosalaki boye non le 12 avril totia le 12 avril alors topesa bamessage na bato nyonso ya omoni le 12 avril sesalika naza sorti mona nini tokende le 11 tozonga le 12 na koko oui mokonzi ozwaka compte même par téléphone vraiment bon ndenge olobaki kaka ke réunion to bandosala chaque mi ya mois pour ke bino mpe bozwaka compte rendu ya réunion esalami pour que tant tosala réunion d'ensemble ya fin du mois comme ça osangisi na oyo ya diaspora na oyo ya kotoyo nde topesi baide ya évolution na ekostade donc première réunion na biso ezalaki ya lelo neti ya biso moko sans yo moko nde tosali yango lelo le 22 Voilà. Oui. Ok, merci. Problème est grave, c'est que tout ça la élection, mais comme Balobi à la prochaine réunion, et ça est le côté, ce que tu as divers, le temps parce que AP presque Moussoupe la moni balé basi ba kei parce que bazana ba rendez-vous Moussou na pourquoi. Donc tu as divers et ngwana nazo pesa bango mutu na mutu. Ngamo nazo banda après roté azui après ke Rolanda kuna donc. Bazo lexa nini caméra à chacun rite bazo lexa caméra à chacun de mutu na mutu azo pesa kombo pesa adresse na yo bato bazakuna ba mona yo baye baki wana eza rite c'est la nan bandana et Paris tu en as kende bandana et Paris mais ça toi là irite na pas na venir irite molefu bebe bani na beli to ka numéro 166 bon oya uti koloba ana eza rite molefu nde mutauti oloba siko parce que azokende nde apesi identité na ye ngai boyebi elongi oyo James Kayembe
navandi na Mayulu numéro 109. C'est ça, donc identité na ngangwana natif ya Kingasani. Aza micro awate micro ndeza ya micro. Acha micro. Ai brisque ai rapide. Aro kikobi. Yo kana mo. Era ngangwele on toute la sana anji carte 8. Ai. Napesi bino mbote. Napesi bino mbote ebele ba bon dimanche. Nga kombo na nga Nadine Tawaba. Navandi na Ngangwele numéro 69. Voie Crash. Commune de Kimbanteki. C'est bon. Abonné. Mireille Kupenza, la trésorière. Il y a bonne qualité, hein? Très bonne qualité encore. Donc, on est là, Bambote Belé, Toza, Kingasani Bomoko. Et là, on a fait un lien, on est là. Représentez comme beauté. Mbote mingi na bino bato boza l'étranger nga madame Sylvie Lukasa aza mwana Kingasani mikro nasepe komona bino merci Mbote na bino mingi. Bonsoir na bino. Ngai Jilise mwana Kingasani ya tanga. Navandi na Toto numéro 6. Pour le moment, naza sur la Toto teto bima bima la biso. Naza na sans fil. Na ACP numéro 9. Orientation numéro 9. Coucou, je vous aime. Ngai Lina Kikunda, mwana Kingasani. Navandi na Ngangwele 91 na Kimbanseki. Nalingi bino mingi. Oyo eza mouvement na biso ya bana Kingston toko bango tina suka efuto sala makambo minene na kati ya réunion oyo bana Kingasani basala te na babuku wala kala biso tosala yango ezala malamu nzambe abatela bino nyonso. Ngakombo na nga Régine Suma mwana Kingasani naza na veni Masuwa numéro 50 mais boyembi na bima naza na Masina nalingi bino mingi naza na tena suka tozaka na biso tena suka tozaka awa Napika mwana Kingasani aveni numéro 56. Je pense pendant qu'ils sont commis la souka, il y a une question qui est à moi à dire que ça n'a pas de la passe. Allô, Cordon.